te ke Robinho apesi bino exercice moko ti lelo moto akoka te kosala 11 millions de vues. Na eloko nini? Tu sais, moi je fais la musique selon sa définition. Wana musique ya distraction, moi je ne suis pas concerné. Osali eloko esali ba vie ebele na internet sur le terrain, osoti na matoyi ya bato, eza nango kitoko te. Nanu na motema ozali kaka na esika ebetisaka yango. Liwa eponi moto te, la vie ezali libonza, me tika kolela lelaka yango. Oyo lelo tomoni ke Shai Ngenge a juge na ye bon akende pa Wera po alobi ke JB ya motema mabe asalisaka bato, est-ce que c'est vrai? Oh, ngai naloba ngo que vie na ngai Shai Ngenge s'est manqué du respect lui-même parce que ye ndenge azalaka wana amiyebi te kazalaka Shai Ngenge, donc akepa vie na biso ntsone afula ye, donc eza no ba nga ntango nayoka na mo oyo eyaki liboso bia avia sans esprit ngwaki ayeba ete akokoka te mpo aya kosenga lisusu basoutenir ye. Yonga nti Wera so aza makambo asala te, azaka wana mpo asoutenaka nde Shai. Bandeko mosusu ya Chabola baza te, ovie na biso ntsone fasunga. Oui, bonjour, na internaute, nous sommes suivre biso na minute na émission na bino Cours de Grand, une émission conçue et présentée par Marcelo Mbia, la kamikaze de la presse. Quand on aime que jet privé nanga, ceux qui dit ya la traite, lelo jet qui pas métro to solo là, affaire acoustique, tout le monde est bandé na affaire, mais lelo est comme na musicien surtout to solo na épée. Pourquoi cause un esprit qui wengete aboya baninga pour kasala non, mais il y a toujours na système ya kosangisa bato oyeba mpe stratégie wana eza mpona nini. Mpe tokoloba na ye makambo ebele eza actualité musicale oyo na plateau na bino ya Cour de Grand. Na permission ya cameraman na nga, na osengi ofungola caméra bamona l'invité oyo aza na plateau ya Marciano Mbia. Bonjour maître. Bonjour Marciano Mbia, la kamikaze de la presse. Comment tu vas? Ouais, ça va très bien par la grâce de Dieu. Merci, comme toi. Merci beaucoup. Na sûr que maintenant tout vous suivre, vous comprendre que tout ça dans métro. Par là, je profite pour saluer Freddy Ndongala, les Irlandais, au Flat Hotel les Irlandais. Ils ont se retrouvé dans la commune ya Kitambo, avenue Boko 49. Si vous en avez besoin, il y a quoi là bien, il y a les Irlandais, ils appellent la location, il y a un véhicule. Tolobela acoustique, oyo lelo esali tour du monde, tous les musiciens fait l'acoustique. Est-ce que yo sali yango mpona ko rendre, comment dirais-je, ko valoriser voix na yo, ou bien osuivre kaka Ferre Gola comme olobi ke suivez les guides? Ouais, suivez les guides, suivez les guides eza mabe te, parce que soki lelo tout le monde azosala yango, c'est parce que Ferre Gola l'a fait. Là on ne peut pas mâcher le mot. Le padre aye kolamusa eloko yango quoi, alamusi eloko yango. Biso nyonso tomoni ke non, eza initiative moko ya bien. Yango moni tolandi et eza susu na cadre ya kovaloriser voix ndenge oyo toloba wana, c'est parce que masolo acoustique oyo eza masolo ya basimple chanteur te. Mais lelo oyo tongi toyeba yo ezalaki acoustique at home ou bien acoustique live, parce que différence ekoma osalama na internet, polémique eza ebele. Voilà, so botali baimage oyo yanga tobeti yango live acoustique, donc na respecter appellation na ya live acoustique. Oui, bato mosusu bazocritiquer, non, acoustique ezalaka te ke fo bokende studio te, ezalaka. Babi ya Ferre Gola eza acoustique te, ezali nzembo wa koteli studio azoyeba. Oui, tokendaka studio, même baconcert tozalaka tobeti yango live. Oyo bobetaki na Bandal, tomona baconcert ya baBercy, ya baZénith, ya bapapa chéri, babetango live boye na public en face, mais ekenda mpe studio mpo batraite lisusu. Donc eza nango problème te soki tosali yango na studio. Yango moni oyo yanga nakenda mpe na esprit ya live acoustique, même na image oyo mpe non, bato bazo exercer makambo esalamaki na studio. Esalami na studio. Sikoyo toyeba lelo qui est ton parent oyo azali kosponsoriser yo, parce qu'on sent maintenant que promotion ekomoya na batele. Ouais, ndule na biso ezaka mambo ya sacrifice. Ozala na moke moko bosomba yango basket, mais opesi barégisseur, bachroniqueur balekisela yo nzembo na yo. Yango tosenga basoutien ezala kaka parce que Loboko moko esukolaka, mosapi moko esukolaka elongi te. Mais je ne peux pas mâcher le mot koloba ke vieux na nga Ndongo Abega, l'homme des passeports rouges, il est et il restera le meilleur de tous les temps. Et derrière cette affaire, sans oublier El Vampa, le moindre de tous, Junior Mabaro, vampire noir, puisque lui à Matadi est déjà mort et l'autre n'est pas encore né. Donc bato wana basali mpena ino acoustique jusque là, bango mibale bazotia main dans la pâte pour que eleka na télévision, tout ça, les restes oyo nabwaki bwaki mpe naozelaka basoutien na bino quoi. Ah oui, par là, je profite pour dire bonjour à Songongo, à Sotalabiso, Bayoka Douleur, je te salue à Songongo. Et je fais aussi des gros bisous à Clara Kalombo, la crème des bandales. Dans le Béanan, l'actualité, oyo ezokorégner, balobi ke JB Mpiana bana nde bakendaka liboso te, mais on sent en toi esprit moko ya ofungwama, tu fais des succès. Quel mécanisme ozosala? Oh, balobi mwana oyo bamikolo balakisi mosapi akendaka liboso te. Zwa kaka départ ya bamusiciens nyonso oyo bakenda kenda kenda, compare yango na départ nango, monaki non, eza différent. Ce n'est que normal, même chemin na biso mpe ezala tracé ndenge moko te quoi. Oyebi, ntango oloba obike baninga mosusu balongwa, moninga no mpe mignon Abraham alobaki mouvement na bino esimba te parce que yo obanda okende pa JB, ozoteka secret ya groupe. Non, soki eza ya moto oyo oyo kutu ke ntango mosusu keno ti alongwaki azalaki na contact ata na moto ya orchestre te, ezalaki ngai. Naoke teka sikoyo secret ya mouvement to osala ndenge parce que nazalaki na contact na motu te. Oui, tolobela nao lelo oyo bino bana JB oyo tomonaki mpe Ferre Gola azalaki mwana ya JB, basérie oyo toyoki lelo oyo azoprépare featuring na Werrason mpona basese lefe bazonga ensemble. Yo koloba ni ndenge lelo JB abetaki toloke Ferre Gola aza fruit na ye? Mais kozala fruit ya mutu eza base. Bango moko ntango bayaka vers Papa Chéri mpo bacomprendre ke non, base na bango ye wana. Ce n'est pas que soki lelo le padre alobi asala featuring na vieux na biso Ntsone, elakisi ke babebani na Papa Chéri. Pourquoi? Alors eza kutu babiloko oyo tozocombattre, eza kutu babiloko oyo tozocombattre. Polémique ekomi vraiment ya buzoba na musique na biso e ezokoapporter rien. Ti tokoti na badistraction ya bavues oyo, bavues, bavues, mosala tozosala lisusu te, tokoti na distraction na ndule na biso. Distraction eza te. Vraie musique, il faut avoir la polémique pour que esala yo musicien monte monte ke Robinho apesi bino exercice moko ti lelo moto akoka te kosala 11 millions de vues. Na eloko nini? Tu sais, moi, je fais la musique selon sa définition. Wana musique ya distraction, moi, je ne suis pas concerné. Osali eloko esali bavues ebele na internet, sur le terrain osoti na matoi ya bato, eza nango kitoko te. Ngai nasala ata deux vues, mais deux personnes oyo bakoyoka yango, bakotala yango, babi e jeune oyo adiable. Nasala kaka deux vues ya pamba, mais ntango moto ayoki abi te, celui-ci, c'est un diable. Ke non, osali eloko moko boye eza nango kaka bon, eza nango ntina te. Et puis trop de critique. Tala acoustique na ngai, omonake non, na bacommentaire nyonso moto alobi acritique aza te. Baapporte mwa bacritique ya mike mike, mais eza kaka ke non, c'est bon. De na minute oso balobi na basalaka o comme acoustique award, naza déjà gagnant. Tolobela nanu, yo olobi ki oza musicien, tu chantes bien. Ole ozala na kati ya bapolémique, mais plutôt faut ozala na kati ya musique. Tokovivre te en live exercice osali ya Papa Wemba wana pour que nyonso bazotala biso. Benoit Kondola azosuivre biso depuis États-Unis, esala bien na son éminence Abega Lokeni. Toyoka exercice. Na ngai na éclaircir nanu. Ntango olobi non, musique il faut polémique, oui, il faut polémique, mais loyal. Beta nga na beta, yemba nga na yemba, mutu na mutu te. Oh, te, crèche, crèche eza autorisé, crèche eza autorisé, mais lelo ekomi bainsulte. Ntango soki moto oyoki, ntango ekala ezalaki yo motungu ba yo baotindo wana crèche, omoni ndenge makako atie te wana crèche. Mais lelo komi na moto atangi komba mwana moto, afingi ye, alobi atangi komba mwana motu na ndenge mabe, atangi komba mwasi ya motu na ndenge mabe, atangi komba mama ya motu na ndenge mabe. Siko mokili echange, mokili ebebi, toloba te. Oh, insulte eza évolution? Non, ndenge ye ndenge mpe koki kokende. Donc ndenge babiso bao toza kocombattre yango, je sais que Na déjà na ngai boye, route eza barré, babiloko ya buzoba wana ekoleka te. Soki tokomi 5 10, omonaki non, nzela ezala barré. Bavie oyo batikeli biso héritage wana ya buzoba wana, nayebi ke baza mpe partant, bazokendekende déjà. Musique na biso echange nango, tokóma mpena ke non, tosala concurrence loyale. Beta, nga na beta, yemba, nga na yemba. Ozali nanu na motema, ozali kaka na esika ebetisaka yango. Liwa eponi moto te, la vie ezali libonza, me tika kolela lelaka yango. Tala ngai oyo moto nalingaka yo roro na ye yeyeyeyengo na ye bolingo napangosa yo mai na miso na ye yeyeyeyengo bolingo na ngai ye bolingo na nga yeyeye. Bakoki koyebisa yo na bato ke bamonaki nga na moto ebongaki otuna nga na pesa eyano roro omikabi na mabanzoro okomi okondo nzoto mpambapamba. Ngai mobali na yo, yo eteni na nga, obombeli nga likambo lizwi yo na motema, na motema sukela ninga bolingo. Tala nyakomi okende botunani na yere ntina nini akangi bisaka abayaya. Vraiment très bien chanté. Je sens que oza na talent, oza na voix. Mais pourquoi olingaka koexploiter yango comme il se doit te? Neti mikolo tomoni otelemi na promotion et après tomoni ata mobu odisparaître. Ouais, nauti oloba yango awa. Okanisi promotion tosala yango ndenge nini? Promotion tosalaka ke non, nabwaki Marciano Mbiya, yo ye yo apporte te, moni te, banda kala obengaka nga su te. Mais ntango oyoki ke non, ah, mwana mobali oyo akoti studio, asonge na nga, obengi nga mpe tosala émission mpo tolobela. Voilà, eza apport na yo, eza apport na yo. Ndenge moko mpe nayoki otangi ba Asongongo via bega, apesaki nkombo ke nobwaka Asongongo, asololaka bien. Sikoyo soki asololi te, mbongo na okefuta na batelevizio nakozwa. Asongongo vraiment aza motema mokita, asola. Sikoyo ntango oloba, voilà, donc ntango tobungaka wana na miniti oyo nalamuki, parce que ndongo abega azotia poids, Junior Mabara azotia poids, mais baza mpe bato bayokaka mpe ke non, mais fasa ntanga bakomba bato ebele po ani kaka biso fo tomemaka charge wana. Donc bato oyo nabwaki nde bakosalaki non, promotion ezala makasi. Soki te, tobandolelaka ndenge wana kaka, omona eloko moko boye ye ye nsima nango foin foin. Ah oui, je salue les grands, je salue plutôt Sebokai, les grands séismes et les grands Zimbwaka. Je suivra biso na minute. Oh, le propriétaire du site Séisme TV, Bambote na vraiment. Tout le tout continue l'émission. Er moko boye, tomonaki rage moko ebimi awa, mopepe Ferre Gola mwana Bandal, mais bato mosusu bakaza mwana Kiteki Mosi. Yo oza musicien ya kala, na assure que oyebi mwa ba vie ya mwa musicien moko na moko. Est ce que c'est vrai que Ferre Gola aza mwana Bandal to mwana Kiteki Mosi? Distraction, ça fait quoi soki moto aza mwana Bandal? Soki moto amona Bandal nde azoyemba kitoko, soki moto amona Kitoki Mosi nde akoyemba mabe? Distraction, ça n'a rien à voir na makambo ya musique. Moi, j'aime parler de la musique. Ça, ce sont des distractions. Bato bakomoluka babatama esika moko boye, ça n'a rien à voir avec la musique. Nga na mwana Selembao, na mwana Makala, makambo ya Bandale mpe nayebi yango te. Nani azalaka mwana Bandale, nani azalaka mwana Bandale te, nayebi nde nani aza mwana Selembao, nani aza mwana Makala. Métro effacer les tableaux vie na biso mpe. June azalaka mwana Makala, naye te soki ye moko awanga nango, mais balakisanga ke non, moni awa papa, mama, mama, mama kulutu bajuna mombafu ye wana. Ah oui, je salue Franck Akifuka Kwazota Bisson depuis Londres. Mambo Théâtre na Begandongo, le meilleur de tous les temps. Je salue aussi Sebokai, les grands séismes et les grands Zimbwaka. Bambo Théâtre, vraiment, je salue aussi Maman Janine Lotoko. Bambo Théâtre, vraiment. Tout comme on est presque à la fin de cette émission, mais tout le bien la vérité. Oyo lelo tomoni ke Shai Ngenge ajuge na ye bon, akende pa Wera po alobi ke JB ya motema mabe, asalisaka bato. Est ce que c'est vrai? Oh, ngai naloba yango que vie na nga, Shai Ngenge s'est manqué du respect lui-même, parce que ye ndenge azalaka wana, amiyebi te kazalaka Shai Ngenge. Donc akepa vie na biso ntsone afula ye. Donc eza no, ba Nga ntango nayoka na mot oyo eyaki liboso bia via sans esprit. Sans esprit, c'est-à-dire que par là tu dis que qui ça, JB aza bien, azopesa bino exploit. Mais Shai Ngenga aza na besoin nini po azala Shai? Shai Ngenga ayaki epa JB. Na BCBG, nini oyo bapesaki ye te na BCBG oyo Wera apesaka bato? Asengi JB pardon, JB anie ti lelo abe akozwa ye te, akosunga te, yangaki epa Wera. Ntango ayembaki Karena nga babenganga Ilunga Adidaras Losambulaima Pologa Sembele Wawa Fredi Kitenge Wawa Abega Ndongo vocal wana. Série wana ayembaka bongo parce que JB azali nde motema malamu, mais lelo Mais JB c'est ce ayina qui a fait de lui Shai Ngenge oyo lelo ntango aluki atelema na coin na ye. Tozala juste, yo ntango ozokotela JB, tozala juste, yo oyembeli JB une très belle chanson oyo ke motu mosusu oyo atikala kosala JB plaisir te, mais tomoni JB ti lelo afula yango te. Kutu watana boye oyembi na acoustique, afula. Oh, Shai ana raison. Ye ntango alongwaki, ayeba ete akokoka te mpo aya kosenga lisusu basoutenir ye. Wana ti Wera so aza makambo asala te, azaka wana mpo asoutenaka nde Shai. Bandeko mosusu ya Chabola baza te ovie na biso ntsone fasunga. Donc moni nga alingaka kolelalela te. Pourquoi? Ntango nalongwaki, je dois assumer. Mais biso mpe lelo tokenda na style ya Shai Ngenge. D'autre part, akosi na ye te. JB mpe na ntango amoni ke yo oza étoile, oyembi ye, merci, asunga na promo te. Non, mpo na ngai ezalaki cadeau. Nabayaki non, vie oyo oyo soki lelo naza Métro Effacer Tableau, c'est grâce à lui. Nakobanda opesa bamerci na bachaque émission oyo oyo eoleka, bokobungisa mpe badonné, mais nzembo wana ekotikalaka des années, des années. Bana na ye, bakoko na ye baoyoka yango ke no musicien moko ayembelaka papa na biso, musicien moko ayembelaka arrière grand parent na biso. Yango bai non, nasali ye cadeau. Omoi te bacoustique yango naobundana na promotion yango mpe namekaki mwa un mois, 2 mois, mais ce n'était pas une chanson oyo eza même soki bato oyoki bato nabwaki na kati, eza bato nakutanaka na bango te, ba Adam Bombole, ba Cardozo Mwamba, nakutana na bango te. J'ai risqué à faire ça, c'est parce que eza quoi, nasaleli papa fête, mais nabengisi bacamarade na ye te. Yango nangaki non, ndoko eza nzembo ya papa chéri, nabwaka na bato na ye. Soki bato wana bakoyoka ye ke non, ah, mwana oyo tosunga ye, tant mieux. Mais vraiment nazelaki eloko te mpo na nzembo wana. Ngai nalingaki nasala oyo oyo makanisi na ngai esengaki, non, immortaliser vie na yo par rapport ya babienfait. Tu as dit qu'il faut qu'on rendre hommage na vie na yo na ba bienfait, on n'a pas disconvenu. Mais bah, rendre hommage à une personne qui bien, il est bon, au pas aider na promotion. Apparemment JB mpe nakokangela bino bamisene motema. Nayebi te pourquoi olingi kotelema kaka wana. Tozonga na départ ya likambo ya Shai Ngenge. Nabayaki non, abimaki sans esprit ntango ake mpo pa Wera fula ye, c'est parce que Shai Ngenge aza dia Shai Ngenge. Bana wana nyonso oyo bazalaki nsima wana ya baorchestre Wera wana bazobanga yo, oke place moko boye, baobanga yo. Mais yo moko mikitisi na yo ntina niveau ase, parce que bamusicien to baza pa vie na biso ntsone lelo, moto ocompare na Shai Ngenge aza te. Mais soki batala bavie yango, artiste yango oyo bango bamonaka ndeti azalaka danger, aye lisusu chez bango, aye kosenga bafula ye lisusu sans esprit, sans esprit. Il s'est manqué du respect lui-même. Nga Métro Effacer le Tableau oyo nazali oyo, jamais je ferai ça. Ah oui, tu as dit jamais, toyebi nanu te, mokili esili te, peut-être tu peux aller, ekozala mpe surprise quoi. Nake pa vie na ngai nso, nake matolo na ngai, non, vie ne eza boye na yo okabela ngai, oui, nakokende te ke ovie na yo fula ngai, parce que naza déjà Métro Effacer le Tableau oyo papa chéri abelela na mokili. Ah ouais, na sûr que l'internet bozotala biso na minute oyo na émission Marcelo Mbia, bozo comprendre que toza na Métro Effacé. Affaire voiture oyo lelo etikala sans suite, oyo balobaka ke JB Mpiana asombeli yo RAV4 ya rouge, ti lelo tomona te. Sikoyo soki ezali fo natiaka ngo na motu boye, no, yango oyo, yango oyo, yango oyo. Parce que ba Roger ML batia yango na bastatique, métro azwa RAV4 ya rouge, ti lelo rien. Eza outil de travail ka, eza yango aide biso kaka olongwa okende kuna. Donc tokoyaka kotiela yango bamakelele mingimingi te na télévision, surtout oloba mpe RAV 4. Ntango mosusu soki ezalaki ntango mosusu car moko boye ya 1 million de dollars, ya 1 million de dollars nde ntango mosusu non, il faut natiela yango makelele. Donc wana eza yango bamasolo, eza yango ya kolobela te quoi. Ah oui, bien sûr que maintenant bozotala biso, bozo comprendre. Par là, je profite pour saluer Apollino Kitengo azotala biso. Bambote ya trop na Abuni Dinganga, na Jean-Jacques Dinganga, bambote na bino vraiment bozo suivre biso. Je salue aussi Sele na salon Keboline, oh, vraiment alingi ko se faire belle po kende na salon Keboline ya mama Sele Kebo na ndeko na ye Françoise Kebo, bambote na bino vraiment. Tolobela nanu lelo oyo ba acoustique tout ebeti, ba générique nyonso. Lui, étant qu'expert, étant que un bon musicien, ozomona vraiment que acoustique ya nani oyo ezali ko battre record, oyo mpe en tant que star okoki mpe koyiba mwa intelligence na kati na yango? Oh, jusque là le padre, nga na olongola ye parce que ye apesaki exercice, ye apesaki exercice. Biso tobandi kosala exercice wana, fo toyela ye nde sikoyo ba réponse ye aprogramme. Donc yango napesi le padre idée: yo yoka, yoka, parce que yo moto obandaki masolo, yo moto opesaki exercice, yoka, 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 aleyaka kopublier ba résultat. Mais quant à moi, je suis le tenant du titre. C'est toi qui as bien chanté. Très bien chanté. Félicitations. Par là aussi, j'ai dit bonjour à Rizi Boula, le tenant du titre, Zotalanga, vraiment l'agence, la grâce divine, on a besoin de la colline et avec rapidité. Agence c'est encore la grâce divine. Il y a Rizi Boula, le tenant du titre. Et salut bien. Tu sais, dans moto moko akomeli nga depuis Sénégal, asali analyse moko wana, ayebisi nga: je suis fan de Ferré, mais là tu l'as effacé comme ton nom le dit. Parce que yo to trouvé quatre nango ebimi lokwa acoustique live, tu le chantes maintenant. Tandis que Ferre Gola batiaki mwa bato bazobeta maboko mo bato bazalaki. Et en dehors de ça, abi pourquoi tu l'as effacé? Abi Ferré, c'est un grand chanteur, nako comparer yo na ye te, mais avec cette affaire de live acoustique, olie ye, olie ye. Pourquoi Ferré a interprété que ces morceaux, tandis que yo au sélectionné ba grand héritier Watanabe, que je salue en passant, Mototo Watembe, tozela mi ange mi démon quoi. Donc bah, papa chéri, maman Mbilabe, surtout koyemba maman Mbilabe, c'est pas une mince affaire. Est-ce que kosala biso ngo sikoyo te, po esala vraiment plaisir na bainternet nyonso basuivre biso, tel que Sele Kufi mpe na héros dans l'ombre César Hélène? Douceur ezali kisi ya bolingo, yo osengeli na yango mpo na kokaba bolingo. Basi balela babizu, pesa na esika ya bonjour. Tendresse ezali kisi ya bolingo, yeba sekele na yango mpo na kokaba sentiment. Pesa ngai affection, ememela nga émotion. Mwinda na nga seyo, oyo nde ya masole. Bravo, vraiment esali nga bien. Nayebi ke bato ebele baotalo na sur cette fois-ci etali ngai te, ofrappe fort, hein? Ouais, parce ouais. que todécouvrir déjà. Non, donc etali ngai te, je vais frapper fort. Ndenge vie na biso Daniel Safa alobaka, ça va péter. Donc bato bazela kaka. Non te, biso topesa elengi, biso topesa douleur te. Okoloba nini lelo na générique ya Bina File, na générique ya Fally Ipupa, na ya Ferre Gola? Par hasard, nani abeti bien? Non, soki bango barépondre nano na baacoustique, otuni bango acoustique ya métro na ya bato mosusu, nani abeti bien, nga mpe na répondre na question wana quoi. Ah oui, na sûr que botala biso bocomprendre, hein? Avec nazalaka nanga humble, nazalaka nanga humble, nayokaka, namona nanga mabe te kolobela kombwa mutu, mais biso balobelaka biso te. Yango namoni ke non, sikoyo biso lokola tozala biso humble, fo banda pa baorgueilleux, pa bato baya danger, otuni bango nano par rapport à biso bato ya danger te, nsima nango ye mpe na biso bato ya danger te, tokorépondre mpe par rapport à bango bato baya danger. Par là, je profite pour saluer Steve Mouyouyu, Mouyouyu et Dorsi azotala biso. Bambote ya trop na Sele Matuba et na Didier Asimba, bambote na bino vraiment bozotala émission Marcel Mbia. Tout comme na biso na suka, question fona tuna. Tout le monde lelo Koffi Olomide alakisi amour na ba musicien nyonso. Azobeta le 13 février na Bercy. A invité tout le monde. Mais bino, pourquoi pas beaucoup proposer JBT à valoriser pe bino, asangisa bino nyonso, apesa bino chance? C'est pas du nouveau. Et combien des concerts oyo aussi ve na biso Mopao abeta, abengisa baancien na ye nyonso? C'est pas du nouveau. C'est du nouveau. Monte ya tour, abengisi Suzuki, Suzuki présent. Te, du nouveau eza te. Ta mosusu mbala nsima azalaka, mbala liboso azalaka empêché ya mbala oyo. Donc il y a pas du nouveau. Tomoni mpe akofi asombi bamusicien nyonso bavoiture. Yo mpoza moto ovaloriser JB, okosenga ata lopango te? Moni sikoyo, eloko ezoboma musique na biso, comparaison ya bozoba, comparaison ya bozoba. Musique BCBG eza ndako mosusu, Maison Mère eza ndako mosusu, baorchestre mosusu mpe eza bandako mosusu. C'est pas que soki kuna balambi soso, tu dois aller obligé chez vous aussi que non, kuna balambi soso, biso mpe tolamba soso, parce que mokolo bango balamba ndu na bino bolamba soso, yo oyebi te soki bango te que musique etambolaka na polémique, tu le sais bien. Non, sikoyo envie eza mabe wana, ekomi koenvier wana, ekomi koenvier. Moi te, ndeti ngai nazalaka moto ya koenvier te, nazalaka mpe hypocrite te. Nalobaka non, nalongwe BCBG, nakokotaka orchestre moko te. Ti lelo nakota orchestre te, parce que nazangi ya tout moko te mpona kende na baorchestre nyonso wana. Donc naza motu moko natalaka ngai, natalaka ngai, nasepelaka na oyo oyo naza nango, nasepelaka na oyo oyo bapesi ngai. Nakoforce motu te akabela ngai. Mokolo papa chéri omonaki non, petit oyo il faut akosala yango. Tokomi na biso na suka. Tokoyeba programme ya barépétition, est ce que si ezongi ou bien olingi na d'abord osala la promotion ya acoustique et après la répétition ezonga? Ouais, baactivité ya orchestre eza ya kofanda, eza ya kofanda nanu. Mais namoni bamusicien na surtout bakei na bino. Namoni bakomi éparpillé. Donc l'orchestre, c'est Métro Effacer Tableau. Bref, ndenge nabeti acoustique wana, nabeti na ngai ngo na bamusicien na ngai te, bamusicien Matadi. En plus bato babeti biloko wana. Donc bamusicien Matadi moto babeti, en plus na studio ya Matadi. Baactivité eza nano ya kofanda, bakende nano baœuvrer ailleurs. Ntango na reprendre baactivité, soki bamoni ke faut bazonga ya ndako na bango mpo bafanda te, bakendekende na esika bake wana. Sikoyo mpe album na studio? Voilà, toza sikoyo nde na studio naocontinue batravaux ya etali ngai te. Je crois bien naobimisa yango molo molo. Etali ngai te, voilà, yo kuta okomi. Bao nyonso balingi bacontacte Métro Effacer Tableau mpona dédicace to nzembo ya mobimba, bocontacte ngai na plus 243 81 460 45 53, plus 243 81 460 45 53. Wana numéro na ngai moko, soit okomeli ngai na WhatsApp, tosola mboka quoi. Oui, na soki bozwi déjà numéro ya contact, bato baza intéressé bobenga Métro, oyemba bino. Sikoyo yo esala kokoma, olingaka babengo ex musicien ya JB to babenga oka musicien ya JB, mais okenda na ye? Bon, musicien JB parce que nabeta orchestre moko te avant et après nabeti so na orchestre mosusu te. Donc naza musicien JB. Ah oui, na soki bozwi éclaircissement nyonso, surtout lelo na émission ya Cours de Grand avec Métro. Nayebi ke album nekala mingi te, bosoutenir ye vraiment financièrement nde eloko eza important pour que voix na ye ezala très bien valorisée. Au moment où que soki bozosoutenir ye te, moyen vraiment talent na ye eke liboso eza te quoi. Je lance l'appel déjà na Sebokai, les grands séismes et les grands Zimbwaka. Métro ye yo, soutenir ye, esalanga bien vraiment makasi. E tokomi na suka, tokokabwana na nzembo ya JBT Germando. Esala plaisir na José Yaye otala biso. Mabanga eza te. Eza nango. Grâce à toi Germando, loboko nange divorce na litama. Riche et pauvre, tout le monde a droit à l'amour fou. Nkombo nanga oyebi, efface yeye les tableaux ye grand garçon. Kombo nanga yoyebi yeyeyeyeyeye, Marciano Mbiala kamikaze mama. Kombo nanga oyebi, ajola suba motema. Kombo nanga oyebi, Jacques Lomata ya Germando, bebe mobondo gentil kwe. Siko nanga okangisa na nzembo ya Wumela. Kuna basenge Nzambe esala bikamwisi. Nzambe sala bikamwisi yo. Nzambe sala bikamwisi. Ndongo abega sala bikamwisi yo. Eh. Nzambe sala bikamwisi. Junior Mabaro sala bikamwisi yo. Eh. Umela ye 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 umela. Umela ye na republique motema na nga oza elu sans mandat opposant na yo azalaka te oza yo moko na motema na nga ozali se yo moko nga aime ozali se yo moko. Il est doux comme un agneau ndongo abega alobaka bien gentil simple comme la colombe na voyage ya bolingo ye nde le seul chauffeur oyo akomisaka nga destination ndongo abega lolemo lokola nyoka e Eh, eh, eh. amemaka nga na lola eh, eh. Soki aukarisi soki azoleshi ndongo laisse moi ah ndongo laisse. Bino kaka makambo kaka makambo nde censure eboya. Censure aboya nini? Lécher, c'est faire passer la langue sur quelque chose. Je peux te laisser lécher la main. Donc Merci vraiment. Biso nde bato toyokaka, tokoma koyoka makambo kaka na sens ya mabe mbala moko. Soki moto alobi eloko moko, bozwi yango mbala moko na sens ya mabe. Non, sens ya mabe te, tout le monde baotala bocomprendre ke okende wana ndenge moko. Te, eza mot français. Lécher. Je peux te lécher la main. Merci vraiment Métro qui disponible dans les canaux émission Cours des Grands. Je salue Jean Kike Tawa atalaki biso en théâtre na Didier Asimba et Blaise Fumo atalaki vraiment émission à Marciano quelques dédicaces na bato batali yo pour que tu mettrais fin dans cette. Wa ndongo abega l'homme des passeports rouges. Il est et il restera le meilleur de tous les temps, mon vieux. Big dédicace à vous. Elle vend pas le moindre de tous. Junior Mabaro, vampire noir. Puisque Junior Mabaro Amatadi est déjà décédé et l'autre n'est pas encore né. Le docteur Trésor Lutadio, il soigne avec sourire et élégance. Alain Zola, l'œil de vampire. Le jeune déclarant Kapa Moulenda. Sans oublier Igor Koubi HKM. Nabosani Gauthier Bata, club des millionnaires. Président Assa Sivi Matondo. Bana Matadi na pesi bino mbote, bana Poto na pesi bino mbote, sans oublier Freddy Kitenge Val de Marne. Hein, Kennedy Mpembele na Luanda, Mathieu Moussanga le métricien na Cape Town, et puis Mokonzi ya Waterloo. Trop de noms, hein? Soko olobi na kata na kati yo otikeli nga micro yango na oboka. Eh. Nabombi ye nani yo continue. Merci vraiment Nayo Métro qui disponible dans les canaux émission Cours des Grands. Cette émission je l'ai dédiée à Judy Kando atalaki biso na Didier Kodia et na dédié yango na ba fan nyonso surtout bolinga Marcelo Mbia et aussi je fais des gros bisous à mon fils Faustino, l'amour des mamans, la joie des mamans. Beau s'abonner et belé et belé et ça m'a vraiment plaisir il y a trop quoi. Bye bye voilà tokutani mbala sima na invité mususu. Bye.